Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Sur autant président le mal les cas qui a lobby que na comme au Lukana maudire. Bison de to pesa ke makanisa lo babongo. Non parce que bino ba oyayi ba bolola ba na ye nde bozo finga ye. Si la zarasu na simba te. Moi on est par rapport à quoi? Ba chanza histoire te ya go. Oh, histoire. Histoire est-ce que moko si la bisala botama na papa si la bisala. Mais possible la pas on le jouer normal jouer le lopé boyer peut-être sans rare ça boyer moi après tu as présé le ouais ACP la kana e kala possible la banda ba théâtre depuis ba groupe salon aussi déjà ça là on est le mba pe moi dans quatre groupe kuna présé le maza formateur oui, si la pas formatrice si la pas formatrice a formé belé mutambongo ba eba ina papa na papa da bise mutambongo eza mama biso kalunga na bana oyo yi baleka pa na ye mutambongo pona ye eza mama kalunga to biso nyonso papa lomba ndalo ba te kalunga mbongo te kalunga kota makelemba quand on le bien on critique toujours qui est pédant normal et pour la ben ici la président pour tanga et tanga et comment jamais si la coco comme si pension ton la lettre moi ba commis si pension ba ba pesi si la passe le mukanda wana pour arriver surtout bon bilo ka buzo ba salto zo comme allez que corriger ba na montre ba na sac ba na lipapa tala pour ça boy maman sac wana ti alim na moma yeba na sac na bi si la somba ba sac à 1000 abim si 1000 euros sombi sac kalunga somba sac à 1000 euros te ni kalunga za na école yo suma ba sac wana mais asomba te to mona te et loko yo lobisa bango ezazwa na cheka bango bato a théâtre ba critique kalunga lo ba critique ndé ni toujours comprendre que parce que ba kitisa ye pasi nde mutu eke ko tseli bala pa mwana muke pasi nde mutu eke ko sala eboye pasi nde mutu eke sala eboye kaka bango bato ekiri na ye ta po na mo bobike osaki papa lo mema masaki yo na kocha na ko kalunga za na biso conflit a biso problème te très bien s'il a pas problème te na kalunga a problème te na ba so président nga na conflit oui quand c'est pas besoin de répondre tant biso to lukato répondre et bimando quoi to critiquer kalunga et que bongo pour yo baka saki na ba te saki question no saki yani te kasi président bi ke mutambongo ba yeba na ba saki te so yitango bisinga mama saki awa président mba bi mutambongo ba yeba na saki te pour kaka si la bimisi mamba ba sac bazo positionner si la mamba sac yango essuyer mais nga na oka moketina président Lombe OK na polémique c'est ce qui me fait mal. Le président Lombende a opé Nzela, il y a des journalistes qui vont répondre. Tant que journaliste va répondre pas nazo finga par rapport à Bango. Aboto la ma vie à mobile. Aboto ma vie à mobile. Oui. Mobile ma vie ando uta poto ayra Kishasa. Mobile né avant kuta na papa na biso oto balaye. Ayra kin. Alors mutando que notika biloko kolia ezara belle vie. Pour belle vie ando fa pas vie. Ah bon? Oh. Dis non, comment on a camera non comprendre. Au film on a pas commentaire. Osez la pena pour moi. Maman wana yeyo. Monda lo pexanga koloba. Yem tanso via lambi ya ketika biloko. Plus d'actualité, abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes, partout, Botal Abisso, ça dépend air Botal Abisso vraiment, parce que vous avez rébellé Botal Abisso, on a travaillé, commenter, on a mis peu à peine, on a Abisso vraiment, plaisir à trop, c'est moi, votre humble serviteur, Diego Lémignon, dans a toujours un serment Rosemba, il y a Rosalie Bosso, on a pour nous informer, nous sommes à Bosso, Bosso, Mozino, ça veut dire Maramoso, la vraie Zali, tout ça, Lilé Niago, là, Owapi, ça fait un moment, et mais tout ça qui n'est dernièrement, on a commenté, appel, on a te belle, reproche, remarque, Owapi, nous retourne s'occuper à septembre ou soit à septembre tu vois bon encore émission avant de passer malologie de un grand merci à mon équipe technique vraiment bazara on offre moulin pour nous informer bien pour nous bisabizo toujours bon tenga on a mon Jonathan Daro derrière la caméra pourquoi pas Tony 5D en beauté belé Sukozali merci na l'équipe pas na mobile pembe pourquoi pas bateau va soutenir de près de loin na mon grand potémère Jackie des Colonnes il y a pas de comme toi beau soignon sur votre la maman Jackie des Colonnes grand potémère Lilo Lilos depuis Allemagne wana na ville à Colonne ba beauté belé pourquoi pas
na moni Coca Fils bambote belé siko zali na moni pe Amédée Massoudi Rams Amédée Massoudi non zelaka kandi to solaki yo za toujours na la poemté Amédée Massoudi bambote belé pourquoi pas c'est un grand merci na Marshall Souveiller ça les celles congolaises dans restaurant na États-Unis wana na kata Dallas Marshall Souveiller restaurant Yolezo. Voilà, on va parler beaucoup de sujets de cette émission mesdames et messieurs fidèles internautes parce qu'il y a gola lobara mingi il y a gola lobara banalise bien bosser toujours na banalise on va parler musical on va parler théâtre et puis tout là na divertissement et ça là vraiment plaisir à trop. Ceux qui mon caméraman à ça même langage n'a fond là vraiment chanangai. Bonjour bienvenue Liliane Yagola. Bonjour Diego. Les mignons. Bon ça là moi. Boni. Pepe Lenzamba batté. Oui, couleur na haut na ko kangote. On il a toujours. Un mot na batu balanda biso partout dans le monde. Merci beaucoup na balandignon surtout il y a Kino Elengi télévision bipa yo pu bolandara. O ya bino Liliane Yagola, o ya bino makambu toujours ezo ka Congo na zenga raté na lekisa mukolo tope tango eroye la bino. Na pesi mbote na bayini nanga po ba o balinganga déjà bazara. Na pesi mbote na bayini nangai vraiment nzambe abombela biso bino na yemoko aussi la bisalu nzambe na bango mokonza théâtre tout. Moi, je suis attendant tapis rouge pour l'Exabatutu, 1m75, héritier au Quito, autrement appelé le représentant légal de Moula Tissiaba na Bandal tout. La PCM Mbote, merci beaucoup à Jeannette Kabedi de venir nous visiter aujourd'hui. Nzambe Abombe Langayo, Azawana Bena, Aruta Langaï, Védig et Maramignon surtout, Pepele. Voilà, voilà, moni grâce Bassaoula, Bambote Belé, hôtel la famille mission, TV Moko, Batebelé, l'irréparable. Les nous avons rendement. Les autres qui kitoko. Et puis non c'est la makasi modèle oyo Amina a vraiment travaillé, ça va. Donc ça vraiment makasi. Nakatiwa nazo la qui s'appelle que amamba bongisa ezate. Mais nous moni titre nandinge théâtre ça la mais au moni eza concordé. Oui. Exact. Titre titre pour faire polémique. Batou oyo ba okende déjà na idée wana ke eza pour faire esa nini et faire polémique. Et faire polémique. Eza bateau bazara bateau ba polémique. Pourquoi seulement sobiso to titre ndé balinga ba développer ngo ba développer. Ba titre ezara toujours. Non mais oyebisco ba actualité ko landelela biso mingi yango ba oyebo commenter soit disant ba mutu ba comment ba filmer. Bah, bon commenter. Oh, you t'as une lettre à noter. Lettre à suspension de Borotanga qui a monté. Au monde appelle que Luca. Non, CG. Luca qui écrit. CG Luca. Na lobby bien. Je dis et je regarde le caméra, je parle le propos tennis à langage comme moi. Donc il y a un Luca. Luca. Est-ce que vous connaissez pas comme CG Luca, va comme Luca. Luka soka banani wana kombo mobo wana bakoko bambongo te si pension soit disant Luka komaka si pension comme maman wapi na dictionnaire nini na français nini au lieu de six. Il y a des erreurs à machine. Erreur à machine et qui soupe Lombe et Lombe a tangi à signer pour assigner c'est que tanga qui président Lombe tenga za posa to benga nyama na président Sila président Sila. Yagola tout seul là nous et ça l'on so bien président Lombe. Non mais est-ce que on va bien un président va bien Liliane Yagola mais bien mutu na kombo na est-ce que tomba bota qui est pas papa ni na maman ni baba kombo ni président hein tout seul ba o e comment avocat c'est isa papa wa misiba ne belé na théâtre c'est combien mutu na kombo na za kofinga na bengo Diego na fingio na bengi Diego na fingi te za lokwa na ba Diego ba eli mukanda pe na pa Moïse Yozu ngo tangi ngo bongo ndeni pe signer c'est ko confirmer mamboze na kati ya on a lobby na biluka qui se prouve que président c'est tanga qui va signer oh signé par président Elombe siko et to lo ba que lettre za lokuta to ke bongo mais lokuta te lettre za solo président Elombe nda signé et on a vu erreur wana minene ya Luka. Et puis bah comme à part si pension ma belle mon mususu ezawan lettre wana ezawan. Vous avez n'attend ça la peine découvert na oui na tangi yango pena mobimba na tangi na bandeli na rebandeli. Yo kanga si pension te bere rezebe na kata lettre wana bere peneza ce qu'on a signé qui pour biso koto
Et pour na bengi si la président pour tangara et tanga et koma. Jamais si la koma si pension. Ton a lettre mo ba commis si pension ba ba pesi si la passe la mukanda wana. Pour arriver surtout boni biloko buzo ba salto zo koma. Allez ke ko corriger. Il y en a bengi président. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez, tout ça est belé partout dans le monde, vous avez belé à Otalabiso, tout ça là toujours on a Liliane Yago là. Mais au lieu de très important, comme si là. Mais Lilo, tant que combat prisé l'homme, bah te belé n'a pas commenté parce que Liliane nous a permis bateau. Au bazo bim sa sila mabe devant président l'homme par rapport ni c'est pas propre boyer. Moi le roi sila ndaza na bino bien ba roi sila za d'accord na mambosa na tes réseaux sociaux Lilo. Akuta na ngate amona ngate na benga eta benga ngate. C'est autant président le mal les cas qui a lobby que na comme au lukana maudire. Bison de to pesa ke makanisa lo babongo. Non parce que bino ba oyayi ba bolola ba na ye nde bozo finga ye. Si la zarasu na simba te. Moi on est par rapport à quoi? Ba chanza histoire te yago. Oh, histoire. Histoire est-ce que moko si la bisala botama na papa si la bisala. Ils ont dit na leki mot des arts est-ce que mot des arts eza e botanga. Na l'équipe mot des arts na foutela na mot des arts na mot des arts na foutela na mot des arts na le mot des arts na koti na itaga bon mot des arts nde papa nanga to maman nanga non c'était en passant muto histoire mais ndo vanda ki wana pe na mbula e bomba kiyo ndo vanda ki na malili e bomba kiyo mais lelo to ko na itaga est capable to na monsko ke te nga pe na komisko capable na kota na ndako na ngamoko na futa mbongo na nga na za climatiser na golia na tout na kate. Mais possible pas de jouer normalement jouer le lopé boyer peut-être sans rare ça boyer moi après tu as présé le ouais ACP la rana et kala possible la banda ba théâtre depuis ba groupe salon aussi là déjà ça là on est lomba peu moi dans quatre groupe kunat présé le maza formateur oui si la pas formatrice si la pas formatrice a formé belé tu n'habites au bien le passé tant il y a bêtement les passé to bête les présents non bien mais yo ça le roi changer histoire le roi qui vous ça aussi là comme le si là il a besoin de président le il a besoin jamais il va président mon c'était que le bas bonjour le bas bonsoir té alors ça qui peut jouer té oh si la bande joue depuis quand on a mis groupe salon on parle de groupe salon Nathan on a déjà si la salle à théâtre vous comprenez très bien et le même de temps on sali ba nini na yé groupe na yeke groupe Simba muko na ngweza président Lombe ACP lisco na ba tête yepe na monare déjà ça telle place na groupe Simba et go fanda bino mo changer histoire ondene si les attaques ando ça théâtre té ba mo a Kenneth comme ça comme na groupe Simba té si la banda ka de théâtre na ta groupe salongo ton président Lombe a sali Simba groupe Simba té na ba élément on a mona de ba ça théâtre dans zoa. On a sélectionné, on a sélectionné. Ah bon, Belgique pour un côté groupe Simba, ils ont pas mon toi là, toi bien eh, na kangamana, on a ça. Tu vas Luka qui est. Wapi. Pourtant il y a été à mon avis. Qu'est-ce que Luka qui est pas. Le côté était tant à Sumbi dans Ganda na via, à baby c'est pas via. Moi baby c'est pas vie à botoli vie à mon bal ya kala et c'est makambo tous on besoin penser makambo nazo bossa na komba mutu mona ina cha mutu théâtre pour na lobara pena mutu ayebisinga papa normozo le bon comédien mutu ayebision mais obimisi mabe et boton zé ya mayo no be ya mayo zo on ba te point qui mpese no be mutu ayebisinga mayonnaise pour mayonnaise mutu akendaka kuna so opa ebisenga za mutu théâtre wa kata ko swana wana wa bosaka ke babongisa mesimba te kombo ekimanga papa oyo ndenge ya apembe bosa to yamba epi mingi na bolokoko bon ya kombo ekei ya sayani kasi yango na yebiso ke tangu po yo lobi na nga ke bakenda ko luka ye yango na expliquer Queen Mada avec tout le respect. Maman vie ça le passé mais tu obéis à l'isolo parce que hier a d'ailleurs marié a pas mon balinaï très bien mais tu obéis à l'isolo théâtre pour élégant normal ok pour ma vie à bakuka solo tant on pine bien original vous comprenez tangu ba beba ni na maman vie ndesko e ko sala ke yé a kende groupe Simba ba beba na ki pona nini oh
abotola ma vie ya mobali te. Abotola ma vie ya mobali. Oui. Mobali ma vie ando uta poto ayaka Kishasa. Mobali ne avant kuta na papa na biso auto balaye. Ayaka kini. Alors muto ando ke notika biloko kolia ezaka belle vie. Pour belle vie ando fa pas vie. Ah bon? Oh. Dis non, comment on a camera non comprendre. Au film on a ba commentaire. Osez la pena pour moi. Mama wana yeyo. Monda lo pexanga koloba. Yem tan so vie lambi ya ketika biloko. So vie lambi ya ketika biloko. Siko ezaki ke ye lokola sa proche ya via alingi te fi mususu apusa na pembeni ya via. Alors via yo sala ke asola rasko na pire petit na musu pe ya mwasi. Allez, on a sali jour. Tant on sali jour, a que diaboliser via et pas Johanna. Moni écoute nda zabo azarana fi wana écoute nda zabo azarabo écoute nda zabo araboy. Olandi. A que pas Johanna. A que pas Johanna ndeza ka ketika fufu non? Makamwabe. Ah ndeza ka ketika fufu. Tant on ka ketika fufu a betis ko lisolo. Yo ba te. D'ailleurs ku momi na yo akangama na fi bon bonande ba beta masolo c'est que zakara mambo solo. Abimisi loko a vie kuna mambo deux fois. Vous comprenez? Jo pesco yo akomo betati na belle vie. Et yo ça la sko que vie billet belle vie akufela ka mutu moko boye. Entre noko ou je sais pas, bazali na matanga. Vie bina kuta ke belle ville quoi mako ya père. Maramu Lubao, ils arrivent vraiment à rencontrer vraiment. Eza yango, oh na oloba oyo, eza yango. Et parce qu'avant d'Ayebike, Maramu ya gola zoloba. Mais mutu akataka likambu na bango ya oswana nde kombozo kimanga papa, mutu akataka likambu na bango ya oswana. Mutu akata na otala kamera bi, mutu oyo akataki likambu na bango ya oswana. Comment ka place to fanda noa, to fenwa, les places ayaki ayita nga betri nga kati tout. Non, bon, ça me papa, moi, pembe, moi, liboum, moi, libandi. Tu sur référence Nemo, oui, ah, allez, quand même, il y a une chaîne à Boloko. Ça va là? Et il y a quand même tout ça, l'émission. Voilà, l'émission, tu as vu, moi, liboum, moi, je comprends. Donc, il y a une émission qui dans ma cambouya. Ou le bique bakende ko lukae non ba luka ki était tant asumbi na nganda ndesiko ke komisa kombo ko papa pe lombe na groupe Simba nda komisa kombo kuna na nde patikalaki mais tant ya kotaka déjà groupe Simba ABCZ de bandi li solo na betaki kuna na lobaki kuna na oyebi ko lobolobi kuna e panzaka c'est même yaki na lo songi groupe Simba lelo ekufa pona bato bela famille bota. Maman chaque fois que tu as combien des années? Personnellement. Ça date. Ça date. Il y a 3 ans. 3 ans depuis maman a coupé. Groupe Simbezaki. Groupe Simbezaki. Mais tant que maman Oliva y a bien bando bongisa bato à théâtre. Vu que bazaka délaissé, babando occupé bangote, maman Oliva binacha liboko. Nangamba bato théâtre ba osa musa pe ba toujours ce qui ça bato to sani muto liboso mama Oliva bandi ko kende na matanga honnête biso to yeba mindondo na lemba moi ça président ça président matanga mindondo to yeba mama Oliva l'honneur mama aili bato biloko abi makubwa kababa biloko matoi et pas bana o basenga ke baba minerval te bato ba yebi histoire on obeta ba yebi ba mona kiango ozo comprendre tangu baye ko zoa bacheye abandosa makamo kasako munene abike na kabila président ota na pesa o anota na pesa o anota na pesa o anota mbongo ya démon ebo panza batu ebo kabola batu yango eloko nyonso to basa ngo na maîtrise omoni ici là ana mbongo ebele mais batu ba minimiser ngo poani ba batu mo ya kena ni mais so tali li papa na yi mutambongo baye baye na papa na papa de abisa mutambongo eza mama biso kalunga na bana oyo yi baleka pa na ye mutambongo pona ye eza mama kalunga to biso nyonso papa lomba ndalo ba te wazu kalunga mbongo te kalunga kota makelemba tant le babo ben on critique toujours que pédant na normal maman joli kalunga na pese mbote place ça kaka bango moko très bien bachola kaeke
akenda ko détourner le pango bato à école. On doit na mbongo détourner le pango, t'es pas à école. Kaka bango moko obi bien na lobby président Lombe. L'enfant le plus riche, c'est Maman Kalunga. Te wana président Lombe, avec tout le respect papa. Alinganga minga président Lombe. Alinganga makasi. Après ba propos na alingo so. Teo alinganga président Lombe alinganga makasi. Président Lombe alinganga ngai yango monaka à chaque fois à pesara soli kamboza moi lito na peso conseil pour ayebi makamunga lobana monoko nanga. Ayebi pe que ça a fauté. Ami tout nande kaka bato ngo ya théâtre o baza vrai te ba faux o ba yaka ko beta masolo o le ba bomba. Vous comprenez? Kalunga a se débrouillé. Mais Ndondo Koufi a combien des années? Tala, tout ce que ça n'était. Natcheka bango bato à théâtre ba critique Kalunga. Ba critique ndeni tout ce comprendre parce que ba kiti ça y est. Pasi nde mutu eke ko tseli bala pa mwana muke pasi nde mutu eke ko sala eboye pasi nde mutu eke sala eboye kaka bango bato ekiri na ye bato kia ya groupe ya Kalunga oui yango lelo boya bato osomo Kalunga ke fait à théâtre OK a préféré Fanda c'est pas yokango ayebi ke batonga kaye ayebi ke batonga ye muto mbongo baye bagena montre sac li papa tambongo baye bango na ba lo wa minene ba sala Makalunga za na école Makalunga za bloc peut-être mona netini na ebité présent le même dans le bien ça veut dire mais d'habillement ça veut dire que Makalunga convaincre que na bana noso o balike pa nanga ndamoni pena na sima mbongo c'est Kalunga parce que bino yo so bino na ni biso so biso masaki biso so biso neti biso bato asila sile suye t'as pas normalement bobike osaki papa lo même masaki yo na kocha na ko Kalunga za na biso conflit a biso problème te très bien s'il a pas problème te na Kalunga a problème te na ba président na conflit oui quand c'est pas besoin de répondre ton biso to luka to répondre bima quoi to critiquer Kalunga et que bongo ya lobby abi ke na bana na tout mutaza mbongo eza Kalunga pour biso ce ko to linga to pesa ba preuve na biso et bima quoi to critiquer Kalunga. Vous comprenez ça, c'est dans le belly. Il y a un ébissio. Mouto mbongo. Baye baraye na montre. Baye baraye na sac. Baye baraye na lipapa. Tala. Pour ça, boye maman sac yo anati. Alim na mo baye baraye na sac. Nabi si la somme baba sac à 1000. 1000 abim si 1000 euros somme ça Kalunga somme sac à 1000 euros té. Mais Kalunga za na école yo somme ba sac yo. Mais a somme baraté. Asomba te to mona te eloko elo bisa bango eza zwa Diego na bandeli so zwa par rapport à nini na lobby na lobby boy na bandeli ko yebisa yo tangu sila otambola na bakar oh nanu kutu na yebi ke ya baku ke koko zalaka na vie ba yo tourner na li wala aho mutu ke parquer chauffeur asila na kati Nzingi. Vous comprenez? Très bien. Nanu kutu te ke lelo to kozara na bakuka. Vous comprenez? Très bien. Muto mbongo na ebiso ke akola taneli papa salité. Et lamba salité. Tala montre na ye, tala li papa na ye, tala ta ketch na ye o ezake aniki semelte, mais tala ngomo na ngoza dora. Mais tout le monde a un peu Makalunga so moni non maman a simba mbongo et tout ce sentiment ko ya tout ce sentiment Makalunga la tanga na ya sombi basé na ya lati alati maputa na ya lati vous comprenez mais ce qui si la télémi totika Kalunga a problème na biso te ma mususu yo obima oyo tango ko bima comment omoni babaku ko balobi mais yango na biso ke yeba ke makam président lomba loba e bimisa makambu biso to loba ba vérité songa leo na kamwa bala patron na kutu balobi te
Mais comment Marma Saki n'est aussi cité ma polémique? Il y a un retour dans la bande de retour dans Saki nini. Pour y avoir Saki, non, il y a Saki question no Saki yani. T'es quand c'est pas présent bien que Mutombo va y aller dans Saki té. Celui temps on binga Marma Saki awa. Président Mbabi Mutombo va y aller dans Saki té. Pour kaka si la bimis mamba sak, bazo positionner si la mamba sak, y a un essuyer. Maintenant, comme Ketina président Lombe, ok, il y a une polémique, c'est ce qui me fait mal. Le président Lombe a opé Sanzela, il y a des journalistes qui vont répondre. Tant que les journalistes vont répondre, par rapport à Bango. On se comprend. Tant que il y a un président d'un groupe, on est qui des missions va poser, on est dit, Nassimba Mobimba, moi, non, ni nous ça. Bon, il y a question, on attend qu'un père. Parce que papa m'a entendu critiquer moi naïe oh papa taboti qui zengi otanga soyi aza moi naïe a robomba c'est mon fils au kabolate na émission que na bota qui zengi na bota nité wa ba comme na ba 7 au décortiquer que na bota pe qui zengi na bota pe qui kata na bota na ba batambola te na ba 7 tout court ce sont tes enfants tant de ba que tout non étiqué on appelle na moko baba moko tanga soyi au boya au toboko silika pour au boya ke ba kitali bota na yo mais yo papa ton batunyo na ba non nyonso na za mbongo olobi intel oluki polémique banza luka polémique tu es président mom de la polémique oh mais oui toi qui ne pembe toi bête de toi liboso caméra toi liboso caméra ngana na ba na ngana bizengi na boye oyo tout na question obike ba bike na bana na wana ka te non décortiquer libota na ngapo ani. Parce que papa bon, ceux qui sont bon babana na eba pour la mboulate, soso na kofi nga nyama. Président Lombe qui est savant, père de la nation, on te pose des questions sur tes enfants. Télémé la journaliste wana. Le bana na boy. Na lingi question na te pour bango bana na nganya surtout ba bien. Mais tant au positionner moko. Président Lombe ali ambon kalunga te. Plus allié à bon à Belleville, ce qu'on veut le balier à bon à Belleville pour Anine. Qu'est-ce que vous attendez, Belleville, c'est bon. Mais nous avons une question pour toi. Bah toi théâtre, bango moro ba bomba na bango te ba betaka. Elle a bien tourné après si bon au cachet. Na yebiso ke ba betaka. Tiens, président le Mali à bon à Belleville. Na ba ni nyonso. Ah, ya gola mamuzo ba oyo. Kalunga mu Congo. Ayebi bomba. Côté dans son okati. Ayebi bomba. Nezena kalunga na parquet Gombe ba escroka ki mo mamba poto. Nezena ayo landa ton bakangi papa ngo aye na ba escroka bango mi ba escroka bon pas mutu moko ba escroka ma Thérèse na biso bakouk que je salue parce que répé mama kalunga. Non landa $1000 té. Non mais ça bon, ils ont tout. Té na bon ebele. Tant les qui s'abandonnent 8h, 19h, na temika bona parquet sans césaté. Non, bon, bébé. Non, tu n'as pas un poton de la normal, on a mon ambassade, na ebi nenge banda, nenge sara, na la kisibo, na la kisibo. Na kepa mutu mo boisse la cop, parce la mafia poto. Na suis na pesi bon, te na bon te. Na bon te, dire bino bosso maman ndeni. Na bon te. Au moni poto e kota ambassade yo mo tuna question a. Ezabo on peut sur document que kotanga. Ceux qui peuvent répondre bien té selon et comment mina mikanda. Ba on peut sur recours. So ba moni bien té ba on peut sur refi. Refi au continue ko bandelo ko au Canada ambassade des États-Unis na ke tour na Paris. Na qu'est-ce qu'on a ambassade de France. Na ke ambassade de Belgique. Non mais partout na za na mbongo nanga ça veut dire et comme manga et si ka nyonso o esengela mi na kende so makalunga ndenge ba score ke mbongo na landa ki sera na mbongo te na zo expliquer bien muto aza na mbongo na sa mafia te asa di mafia kasi na luka muto sa mafia poto pour senga moins cher pour ça senga cher. Et peut-être pas faciliter les documents, pas faciliter les nzela. Na biso ke na makambo o ebimio mambo belé ebima. Comment kalunga na problème na biso te to kana bien. Vous comprenez? Yango na obi ke tangu moto ko bima, est-ce que président Lomba ko ndima ke yem taloba liloba wana? Yango na sali boye. Pour nga na kumsa nga kasila. Asomba saka ba 2000 €. Asomba lipapa ba $200, 300 babouche moko lipapa simple. OK, bo 500 €.
Lipapa fan de la nanda ko ba 300 €, 200 €. Soto ke na chaussure na eto beti oh ba mida ba beta ngo ba binda na ba ese. Ba beta ngo ba koti pe na ba bimisi prix yelo ko ana. Et le roi Bolola Sarato la o ki zengi o mona ya bilakeli mabe o. Madame Bijou. Madame ni Bijou. Ya okabela. Ya okabela. Azu ba bijou pa banu langiti. Bazu bato ba sepela ine inda yaki bato ba pesi pesi. Asombi wapi? Acha vidéo ta makendo somo. Ya matalana non. Acha vidéo ta makendo somo ba bijou. Saramba simaso ke somba bijou bazo vidéo nde ba ninga bazo ra vidéo pena ke ana Dubai bijou yango asombi to ana poto na vitrine mo boy a telemi. On soit cha ba photo nda fandi na bus e kende quelque part. Bon on cha vidéo en quel somba bijou te poane. Il faut na chango. Très bien. Kizenga on a quand si comme on par rapport à quelle émission. Non non ba bijou. Et maman ya mbongo bijou. Voilà. Yango na émission ke et le quoi kizenga a Sarato là a que non somba robe à 19,2 €. Ayo, eza robe ya bazin, ya ba wara cher, au moni mikolo na komona ta ba robe cher, mais tant tout bête en temps. Et bien c'est mon temps. Google ko ça a sauté. Rien. Ko ça a été. C'est là pour conclure ba bloco no sur sila là ta yango la ça que sila parmi bana nae ba bana. Azana mbongo. Azana mbongo. Mais ça na mbongo président matanga président matanga ezangoka ki mutema mabe ezangoka ki mutema mabe et c'est président c'est le mutema va faire sila oh alinga sila te alinga sila te pourtant comme il est que na comme na posa na banda ko modire o modire pour ne pas ça yonetini. Et vous reconnaissez que y a ça papa na yo alors reconnaissez que y a ça mutopé a fongole que makolo pe au mona pe ba jour ba fongole que makolo ani laxine tinde ah bimisi pe na ba filmer te ko bimisi na film mais musa na ça na compagnie bon c'est musa oui combien des acteurs baza artistes baza na simba na pe ba le carapete ba senga pe mais ça mambo étoile so za étoile to le rande et mambo étoile ngato ba to ba yaka ke bomoni lunga na chaîne bomoni lunga na chaîne na journée mo msusu 10 émissions chaîne différentes pour une étoile. Naïbo loba. Naïbo répondre à ma question. Yango mona ke ape balukinga ape balukinga balukinga. Elika mo étoile so za mo lili ba obenga ote. Étoile il faut lobaka et solo laka. Diego bakanga ba to bela ba journaliste na Congo oya. Et belé bakanga bango eleka silencieux. Menga oyoka ki bayana nga ba mida bayana nga ba eselinga mwa. Ba journaliste belé na soto zaka 190 ba postaka libéré ya gola pona batu balinganga batu ebikete o petit na biso o soda tango ya ka oloba na makambo elika mwa étoile ngolo ena ba journaliste muso Hollande pena émission boyeko mida en matisote ese en matisote menga ba yaya wana ba yaya célèbre wana ba matisaka ya gola ba bi o petit na biso aye ba koloba ayaka pe na ba vérité. Mais vérité on a payé on peut zo mabe pas batou parce que na ba commentaire belé bazolo ba c'est très belle tu es intelligente mais peut-être ta façon de parler en zo bimso na fingi mutu te to ba vérité bino bo lingi zo ba le malinga silate mo te ko mabe alinga ete oh bino bo to changer maloba ndeni alinga silate oh ya batu ni question moi na komi na posa na modire asala on parce que vous finga kaye l'accent émission to finga papelombe o finga papelombe yo nani o finga papelombe o fingete mutu amibe ko mutu a loi et puis na ba baku muso libanda mboka ba ko benga na yo ba yamba yo te o mona eloko te mais papelombe siltenga sko yo zo bien on silt zo bino bo arrangeango bongo so na lobi na mutu ki oza ingra na fingete. Il y a moyen c'est parce que dans niveau na seva za nango avocat Diego na zo que yo intellectuel otanga so na bino tu ingra na fingio mais faut na justice obi ke ya gola obi na nga za ingra oh na buku on sait que photo bandela to tanga to na bato ya ba buku so ke gratitude ko ya tifo bien ingrat et sonner quand même sois sérieux ya gola ya na kitano masanga na nga na mila yo Diego ba mama nga bo finga Diego bo finge makasi na ba commentaire ingratitude na finga za ko finga te na 1900 nini na bité so bola na nga na bi ko finga te mais oye na TV que elombo za ingrat
na niveau papa Elombe na CFA papa Elombe o pena fona tuna bayana ngata na musika yana nga Rachel na yebi kotanga makasi yaya est-ce que kolobana mutu ingratitude des injures boni bobi bo changer makamndeni eloba lingasi la te c'est l'ingratitude na fingi ete to loba o mutu aza na tunyo sila sala nini na lukaka mutu oyo aobima na émission moko boya abi si la sala eloko ya sala eloko. Il y a beaucoup d'imbéciles dans mon théâtre. Je te jure. Bateau mito ils ont fonctionné le quoi bateau maboma. Je te dis. Na tout na rasi la leka sali émission à l'obi tout le monde est ingrat sauf personne. Hypocrite. Hypocrite pardon. Ah bah tout le monde est hypocrite sauf personne. Bima lokola ke aloba ba proche na yende ba saela parce que aloba ki tout le monde toi changer maloba te si la finga te bando tune ba question selon o ezaki mission ba question à répondre mais tant ba ngba tune loko boy to ba tune nani ndo mona ke aza hypocrite abi tout le monde est hypocrite c'est comme ça qu'un parent répond c'est papa il met tout le monde est riche ba ino so ba riche. Voilà, mesdames et messieurs, l'antimé sirement dans ce émission, moi ça déjà signe mais tout moi 5 à 10 minutes pour tous ces émissions en beauté. Mais le lot c'est que va retenir que ça veut dire oh union sur papa le mazolo par rapport il y a makamdi bazo finga yemonde à la base il y a créer des émissions à propos na yebunabo. Président Lombe à l'écaki abima na komi na koki pour ça remodire suite à ça. Mais pourquoi revenir dans la deuxième émission et pourquoi Papa Lombe fait sa émission? Non mais ça c'est comme au moment où il y a le feu à cause de cette émission à garder silence. Mais Déborah c'est l'émission c'est pas vrai parce que bah hypocrite. Oui. Parce que bah hypocrite. Elle n'a rien dit de mal. Une lettre et puis c'est pas parce que propos a tenir une émission il y a ça là qui a fingi tatani komba mutute to mona kayo place oyo le karako sa théâtre o le karako te ah nga personne tuni mukolo nango azo lobake azo bosana kanga na makanisi eza ofinga te et puis lobaki émission par rapport ya Belle Vie. Réponse question na ezai par rapport à émission ya ndeno le kaso na belarte ezai été ndeno le kana simba te suspension simba uti wapi suspension est simba et uti wapi parce que elle a reconnu que na simba za filmé mais tout le monde a yo sur le kana belarte tout le basco que Belle Vie on t'a bengi Papa Lombe pour ya suspension. OK c'est quoi tanga lobi kia na yoka pe likambo kia pona kinaka matanga sila ya basila nde basis ba na bi tolongola na okundika matanga wana eza petit problème eza likambo pete toloba ya makasi pona la kiso côté balinga sila te yango longa toujours les ga bango vous comprenez moi c'est abatou au Déborah ba rési a poser des questions par rapport à Simba à reconnaître ba film et puis ndenge azo continuer ba film na Simba mais to bando mono le kanabela le kasute na bela na benga ki abi a bossa nga na makanisi suspension Simba et sani a Simba ni Papa Lombe a Simba ni mutu et puis ba tuna ki entre Sila na Belle Vie abaki je suis au milieu du village. Bakouk Moussoupe Basilika, alongwa, abaki milieu du village. Suspension na bengo onde bango ba tchaki. Suspension na bango wada. Oyo bango ba komi lettre ba komi suspension. Ya moi na batu e wuti wapi. Voilà, on a photo Lucas, CG Lucas pour pesa biso vraiment détail. CG. Obi? Afo CG. CG yoko amato imi bale. Otali. Tout le bani. Bali si Lucas mbongo. Pour ça, Mukanda, après accueillir Papa Lombe, intoxiqué Papa Lombe, après va salir lettre. Et puis dans le écoutez que lettre Papa Lombe, c'est malheureux. Koyina mutu jusque donc si
na poussière wana eza na kati ya mokuwa donc oyininga na poso na musuni na mokuwa tina so suspension na ye eza na avoir na makambo ya koyina sila kasi mpo ayaki oloba makambo matanga ti ok mpo explikaki ke nakentanga matanga sila mpo ani mpe barezi ayambaki ye mpo barezi aza famille libota te barezi aza abakuka bamoni sikoyo abakuka ayambi yo na émission ayambi yo ndedi pesa suspension bibeko wana mpe utie pa belle vie Papé Lombe n'a rien à voir na kati ya makambu oyo mais va besa mi bio atake nele bana ngo azan fa chérie Papé Lombe obi azan fa chérie Papé Lombe te photo le babé kene yende a reconnaître Papé Lombe comme son père biso papa biso kufa moni là où les bas blessent c'est ça nous reconnaître Tesco li ba pesa bino gloire ndere na bien oh si mami la répondre à la question et là on y osanga si la bisalo aloka Papé Lombe pour saleni asaleni nakofanda pe bo papa nga yoki posa na ngai bipa na nga kaka nga papa no na ye abe oui nous aba africain na ndeni africain africain na ndeni africain na yongo chama mo africain man le parents eza likambo ya maturité na motema malamu ya mo ba reconnaître te boba riche biso sango toleki kalunga na riche. Voilà, mesdames et messieurs, c'était juste pour amuser la galerie. Nous sommes arrivés vraiment presque à la fin de cette émission. Il y a une question à Souka. N'habitez question na tout nyoté parce que vraiment ça déjà si nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Mko ba question ezonga mko ba réponse. Ce réseau tout ni to lancer. Voilà, ce réseau de tourner lancé, n'a qui la plaisir, la nuit c'est vraiment belé, ba commentaire les belé surtout pour nos propos na yo ça là vraiment pas si surtout marmoglo sur les qui n'ont belé mais réalisation je sais déjà c'est une tête chité il y a Golaza déjà ndaku to reçoit les marmoglo belé passer à la prochaine occasion et nous sommes arrivés à la fin na tout la caméra peut-être ba propos no mo bimisa qui naza un propos sur mon touté na vérité s'il est riche en bonté très trop Nicolas très arani grave Montréal Nicolas trop les années pour un suivi na trop excédent eh naïbi va comboter si là en équipe à toi théâtre tout te babi ba ça quitté bani babi riche babi na ça quitté bo bilamba si la lata maka lunga lata babi bilamba si la lata maka lunga lata talon si la lata est-ce que maka lunga lata sako aussi la même maka lunga sala planto aussi la tchaka na mutu maka lunga tchaka ok na biso terrain ni et kasi pour yo lobby ke ba lobby au lobby ke président lomba lobby et ça quitté ndé la kisakambon mais moi je te dis tout le riche bato mbongo bataka la chaîne balanda babaku ba olanda muto mbongo bae na montre o comprendre muto mbongo bae na montre sac ne loko makolo nakolata na nga bien te mais au tali li papa nanga et sololi tali montre au tali montre au sololi quand en TikTok au tala ba biloko ba tchaka non au moins pendant que patron mo boye aye na restaurant ba yebi ete ba boye msuka salité mais so ba tali lo boko il est riche au tali montre na été ya montre sac li papa ndé solola c'est ba qualité et lambate au moni robot eza pena ba otekango mais ngam to pesa ngango amo mamba ok original babeta prix nango ya original babeta ngo ponga na lo balanga te ngala tana ba robe na maputa na sel na émission eza griffe ni te non lo baté batu o ba yebi batala muto apesa ngango amo mamba moi ça zanga problème moi ça ka ba 5000 na ba 10000 olia to ko ne pas mo mamba non lia pena non lia vous comprenez ataka belo na ngana china mutu taka na ko kongo tezo supernet na mukongo na zoko kate ya pizza kitoko voilà mais peut-être maramo pese exemple wana zaki ba gumoro te ezande ke batu o ba pesi exemple wana ba yebi makabo bilamba te ba yebi pendenge ni bazaka mutu mbongo te mamoni vala ta ba diama o yebi kana ilo mwa muke otali yango soit pesi yango ba 10 000
ngana ebi muto anelela minerva longola ka lelo tabi que te ka futa mbongo ane mobile c'est lelo soki muto moko tena sila c'est lele c'est la père ça qui a fait ça il y a valeur mbongo ebele ata linette na ye kaka linette na yo côté ko ba 400 ba 300 pour comme il y a marché noir pour au te quand on a mbongo oyo ya sombelalité parfait non coûte $100 à charité à char excellent. L'excellence. Ah, voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin. C'est là, non, Diego, bon, mais maman, Montréal. T'as là, Diego, et l'autre photo bande là. On est à première. On est au Souki, au bâti. Au Katinga émission, au Souki Singa, ils ont bord de Bézali. Au Katanga. Naïb aussi la l'équipe en moto. Ce qui papa na bango et barolata. Anga sa comparaison avec Kalunga na silate. Est-ce qu'il y a ça une comparaison avec Kalunga? Mais ça les sacs. Vous savez qui belle vue par la Tarasak, ici par la Tarasak. Oh. Ben bien ça la ni. À la Tarasak? La patron à la Tarasak. Sac ni la ni. La patron à la Tarasak. Oh wap. Oh wap. Belle vie? Oh wap. Oh wap. Oh madame Kimpes. Sac. Aïe aïe aïe. Moteur va prix. Ah. Salon au bakenda ko bamba manzaka salon au babamba manzaka ofandi batio aussi batio makolo mon rien na ko tindelo yanga côté na salaka au balancer linga on a quatre émission akenda raté asaka na ngolo toko to mona ngo biso nyoso batu na etong ba publier yango batu akuna on attend un tournage wa la biso va venir tournage pourquoi il faut bobenga muto bongo est-ce que manzaka peut ba changer ngo na ba théâtre so soche manzaka mongo tiangote mais pour ni mona verni fois yo bongso manzaka pour ça la pas bana ko yo kolo et c'est ça mabe makasi muto mbongo ti bo kolo ke wa ke sala o sa danzela poni akenda mariage ya coquette sasa alata ke loni na makolo ya 12 €. C'est la patron ya et loko eso bango za motema mabe ba okoma na leve noana te ba osuka ti ba gingo me ba yiba ba téléphone pour nous anezat compagnie ni ba pesa ba to bikolo loso ba pesa ba to ba sac moi 4 Thompson na chassé ba pesa bino pour ba résia bando ozwa des tomates ya des lignes za tomates moi bidon ou la mukie et kolo loso moko moi des soso compagnie pola ya solo yebisanga bazorani logota bakanga pe batuna bangoti yaya comment le bezali si la zana mbongo yaya tu d'abord la de Mathieu Penza na yebiso ke pour minute kokeza mukuse ya lo beze belé non peso exemple belé o ya bato théâtre o bazwa biloko asila na basi na mibali exemple ça baza metina na pas sur 2 minutes ni exemple pechanga modéliste na eza sila modéliste na eza sila oh ma compagne hein gu ya koyeba kolata ya pechanga eza sila bisala na biso ke nakolakisa yo sila na badomaine ebele na yebisa bino ke oh ya sila taza mongol na répondre selon à mongol mais to yoka ke eza pour nous critiquer que sila no simila ici saki wapi mukala ya sila eza pechanga pechanga no simila sila saki mutando simbe mutu saki ezate mettons bando tambola bo mona ke sila lati pena chaussure à solo dina bien ceinture bien ota pechanga leli tu comprends ando kokate à l'époque mais batu tout marche en arrière te total là ba boot na kishasa ola ta boot poani to kana langa ah elanga yango to na moyi mulunge poto to moyi na ba clip ba fali a baby sina clip ba fali ala teni bursa ka jip wana clip wana yo mona ngo bime pesa makabo oh nzembu nango yo audio nde bien clip beba a baby sa clip biloni na lata ata ma bien na clip chi
Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Des 3 personnes bataillon parce que mais il y a un commentaire. Tout ça. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, fidèles internautes, merci Naleki Chupana, merci Nabino Sobolinganga, Diego Lemignon, c'était moi votre humble serviteur Diego Lemignon avec notre émission Mozindo à Tolbaratou, où c'est que les gens disent tout bas à Nazara, parti prité, Tolobla toujours Makambo, tout n'a pas question se pour inviter à s'exprimer bien, tout ça qui n'a l'île Yagola, au Wap Aluminium, elle a dit tout, où c'est que les gens disent tout bas, n'a qu'à émission, au beau commenter, au partager ça là vraiment plaisir à trop, tout côté de Mbalou Koya, merci à toute mon équipe technique. Merci à l'Union pour la force. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.